Jésus. Merci Seigneur pour ton amour et pour ta grâce. Merci mon Dieu, mon roi, pour cette opportunité. Que ton nom soit loué, que ton nom soit béni. Papa, c'est le temps. Parle-nous, mon Dieu. Parle-nous, Père. Je suis un simple instrument. Que toi, l'Éternel, utilise-moi ce matin pour que je puisse parler de ta part. Parce que la Bible dit, sans toi, Seigneur, moi je ne peux rien faire. Sans toi, mon Dieu, Seigneur, c'est vanité. Mais avec toi, tout est possible. Puissance du Saint-Esprit, assiste-moi. Saint-Esprit, parle. Parle, Seigneur, d'être puissant. Le peuple, Seigneur, d'être puissant. Ton peuple a besoin, Seigneur, d'être puissant, de t'écouter. Merci, mon Dieu. Merci, mon roi. C'est le temps. C'est poussé par l'Esprit du Seigneur que les hommes ont parlé de la part de l'Éternel. Nous avons ainsi prié au nom de Jésus. Amen. Oui, bien-aimés dans le Seigneur, une fois de plus, je dis merci à mon Dieu qui m'a fait encore cette grâce, qui m'a donné encore l'opportunité de participer dans sa présence ce matin. Que le nom de Dieu soit loué, que le nom de Dieu soit béni. Mon frère, ma soeur, ezana thème moko oyo tozo lobela na tongo na lelo, o tozo partager ensemble. Et lingi koloba ete Dieu ne désire pas la mort d'une personne. C'est un thème très important. Bien aimé, tango bazolo baki Nzambe asepelaka te na liwa ya mutu. Nzambe azo sepela te na pasi ya mutu. Nzambe asepelaka te na échec ya mutu. C'est ça le thème oyo tozo partager na tongo na lelo. Oeza intitulé na français, Dieu ne désire pas la mort d'une personne. Na lumbango tozo kende na kotanga makomi na Nzambe po ete toyeba na ko partager maloba na Nzambe. Tema oyo tozo kiango na Ézéchiel, Nzambe ye moko azoloba. Ézéchiel chapitre 18 verset 32. Bible ezoloba nini? Totangi na kombo na Yesu Kristo. Mais ceux qui ont banda atana à partir du 25e verset au kitinango au comprendre idée on est nzamba zoloba mais biso tozotanga passage moko au tokota na explication. Bible zoloba que car je ne désire pas la mort de celui qui meurt. Si le Seigneur l'Éternel convertissez-vous donc et vivez. Amen, amen. Eza maloba Nzambe azoloba na munoko ya mosali na ye Ézéchiel azoyebisa bana Israël. Moi l'Éternel nga Nzambe Nzambo ya sala makambo nyonso na vi na bino. Nga Nzambo bozongumba mela na sepelaka te na liwa ya mutu azokufa. Eza maloba na Nzambe oyo azoloba ete na kosepela te na liwa ya mutu azokufa. Nzamba pa mole. Mais eza question nazo mituna. Nzamba sepelaka te na liwa ya mutu. Nzamba sepelaka te na pashi ya mutu. Nzamba sepelaka te na difficulté ya mutu. Nzamba sepelaka te na échec ya mutu. Mais pona nini ba échec ezokomela mutu. Amen, amen. C'est ça eza question peut-être yo pe ozo mituna. Osambelaka Nzambe. Obondelaka olukaka Nzambe na bambomba butu pe moyo. Osalaka ba veiller, ba jeune, ba retraite. Mais ozo mwana makamo mabe ezokoma na vie na yo. Mais omitunaka pona nini ngana sambelaka Nzambe. Pona nini ngana zo servir Nzambe. Mais makamo mabe ezoya. Tandis que awa Nzamba azoloba que non, Dieu ne désire pas la mort d'une personne. Nzamba sepelaka te na liwa ya mutu. Pourquoi? Réponse eza nena memelio na tongo na lelo. Na journée à l'élo pour comprendre que Nzambe a sepelaka te na liwa ya mutu. Mais qu'est-ce qui fait que liwa est comme la bateau, ya on est toujours expliqué yo. Oyo zo sala que difficulté est comme na vie na yo, ya on est toujours expliqué. Nzamba pa mula yo.
olimbisi moke mpo totangaka maloba na nzambe mpo tozala na précision. Dès le commencement nzambe ntango akeli mutu azwi nyonso tu oyo ezosala esengo ya mutu apesi, asali makambo nyonso mpo mutu avivre seko na seko. C'est ça le souhait ya nzambe ya mwana. Eza ke biso bomoi toza nango tokende nango jusqu'à l'éternité. Mais mpona nini liwa ezoya kointervenir? Mpona nini mabe ezoya kointervenir? Nzambe azwa lokumu, nzambe azwa lokumu. C'est pourquoi tozotanga na Genèse chapitre 1er verset 28 26 totangi po to comprendre souhait ya nzambe, volonté ya nzambe, souci ya nzambe eza nini. Puis Dieu dit, faisons l'homme à notre image, selon notre ressemblance, et qu'il domine sur les poissons de la mer, sur les oiseaux du ciel, sur les bétails, sur toute la terre, et sur tous les reptiles qui rampent sur la terre. Amen, amen. Et ça, souhait à Nzambe. Tant Nzambe, amoni que non, makambo nyonso eza bien, alobi que non, esengeli tokela mutu. Faisons l'homme à notre image et à notre ressemblance. C'est-à-dire, mutu aza image de Dieu. C'est-à-dire, yoza image de Dieu. Est-ce que Nzamba peut souhaiter les choses yo ya gokof? Jamais. Faisons l'homme à notre image et à notre ressemblance. Nzambe akufaka te, mais yoza elilingi na Nzambe ozo kufa pona nini? Dès le commencement, mutu azalaki éternité. Mutu azalaki na vie ya éternelle. Bomo ya seko ezalaki na kati ya mutu dès le commencement. Nzambe asoloba que faisons l'homme à notre image et à notre ressemblance. Mais qu'est-ce qui fait que les lobos moyouan ezati? Les lobos mutoso pique les subo moya se côté. Et le konini ezo sala bongo. Yosa image ya Nzambe. Yamone Nzambe lobi que comme tu es mon image, comme tu es ressemblance. Yanga Nzambe oko fo bobote. Na ko sepelete na liwa ya mutu. Nzambe jamais a sepelete na liwa oyo biso tozo ko folelo. Lero tozo mona ba jere bazoko. Tozo mona ba bazoko fa. Olandela boy pali non. Balie pa tata mwasi nayi. Kingani aleye. Eko sala mandenge nini? Yoza ressemblance ya Nzambe. Yoza image ya Nzambe. Ndenge nini liwa iko surprendre yo. Ya one na yeko ebisolero keno. Nzamba lobi na sepelaka te na liwa ya mutu. Muto ya zokufa. Muto zokufa Nzamba sepelaka te na liwa. Mais qu'est-ce qui fait que non? Lelo liwa ekota na vie ya batu. Liwa ezokota na vie ya mutu parce que mutu akei kobima libanda ya maloba na Nzambe. Or que la vie éternelle ezapona mutu oyo azotambola kona lisa maloba na Nzambe. Parce que quand Dieu a créé l'homme, alors que faisons l'homme à notre image et à notre ressemblance, est-ce que makambozo sal vie ozo mené? Est-ce que ezavi ya bonzambe? Au moins jusqu'au place liwa ezoya. Ne place liwa ezoya. Tangu tobimi en dehors ya maloba na Nzambe. Tangu tobimi na image ya bonzambe. Tokei kokota na image o eza ya bisote. Image tozo kota ya kogumba melebikeko eza ya bisote. Image ya kindumba eza ya bisote. Parce que image de Dieu eza ya kotalisa kemo na ye. Eza ko rendre gloire epa na Nzambe. Mais tangu yozo kende kokota na image ya mutu mususu. Wezo komisa Nzambe te. Satan. Oso adore Satan. Yangone ozo kufa. Liwa eza na bakolo nango. Biso bana na Nzambe. Liwa eyebe biso te. Yangone quelque part na Bible. Apôtre Paul alobike. Toi la mort. Makasi na yo eza wapi? Yo liwa. Ngoya na yo eza wapi? C'est pour dire que liwa eza na pouvoir mon côté. Liboso, likolo, yabana na Nzambe. Na vie yabana na Nzambe. Biso vi na biso esabomo ya kobika seko na seko. Parce que toza image ya Nzambe. Mais mutu tango azobosana. Place ibango bachelie. Limite na yo bien aimé. Quelque chose à image ya Nzambe, oza na limite. Oyo Nzamba tie, place okosuka. Mais bato baso déborder. Tango so déborder.
yango liwa izo surprendre yo. C'est pourquoi ne place nzamba zotala mutu a bosani limite na ye a kei ko sauter limite na ye a kei ko sala maga mususu yango ne zambe azotala balobi ke non na sepela kate na liwa na yo. Mon frère ma sœur nzamba sepela kate na liwa na yo. Souci na ezali ozonga na éternité. Que des solwe nzamba zala poso zonga na éternité. Oh pour na zonga na éternité ezo senga nini mon frère ma sœur pour na zonga na éternité. Et ça un principe. Et ça un principe. Le corps déjà au sein perte. Il y a vie éternelle dès le commencement. Pouvoir au bapé sakio. Satan aïe à kosio azuyango. Mais il faut aux ongles. Or que babengana ki mutu na jardin d'Éden. Ba chéribe ba telemi. Na ekuke na porte ya jardin d'Éden. Ba épée so salaboy. Ils ont tourné moyen mutu côté zate. Parce que Liban ya jardin. Les années liwa. Mais nzamba zana poso tozonga na jardin, tozonga na éternité. Jardin c'est-à-dire éternité. Bisika liwa ezate, bisika kufa ezate, bisika passe ezate. Muto mana ko souffrir te, lelo zo souffrir pona eloko kolia. Or que nyonso ezaki na permission na yo. Muto mana ko souffrir te pona makambo oyo na ko vivre ndenge nini, na ko lia ndenge nini, na ko lata ndenge nini. Non, na jardin d'Éden. Ata soko zotamula mutakala batu bamona ngote. Ata soko zanga bayi ozo sanga ya poli. Bien aimé, okoyoka nzala te. C'est ça. Ne monde na biso, ne place oyo nzambe abongiseli biso. Mon frère ma sœur, nzamba zo sepelete na liwa na yo. Nzamba zo sepelete na pensée oyo pasaka wana. Lelo un chrétien ozo mona un chrétien, olia sala maga mususu. Azoke ndakaka, nazo kote jeune pona libano. Libano yoko kote la moshene. Yo mwana na nzambe. Yo chrétien, bon mbongo, au bout de jeune, aux 100 jours, 40 jours, 70 jours, 20 jours, 10 jours, aux autres jeunes pour non libal. Libal est zoyate pourquoi? Bano salabachène. Mbongo est zoyate pourquoi? Parce que vie est comme un principe. Que des sols, vie est comme un principe. Principe ya mariage nzamba lobi que non comme ça le kona mutu a perdre le pouvoir na ye mais le kona nganzambe nazana posaka ka mutu azonga na bisika na ye oyo ngana kela kiye azonga na éternité eza na condition le kona mutu akwei na masumu ndezo komisa mutu lelo a comme esclave ya biloko azoluka masumu ekwei shi mutu na kati na difficulté masumu ndezo mema mutu na liwa mais nzamba lobi ke no malgré masumu na ye malgré kokwa isama ya mutu apesi biso faveur nini apesi tozotanga na Jean chapitre 3 verset 16 Bible ezoloba nini eza verset o batu nyonso bayebi très bien peut-être yo tanga kango koleka nanga nzamba pambola yo Jean 3 verset 16 Oye biango. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique afin que quiconque croit à lui ne périsse point mais qu'il ait la vie. Bien aimé dans le Seigneur. Awa Nzambe a dit mutumoko a exposé. Alors que non pour moutoir reprendre vie. Oh ya bungisa dès le début. Et Seigneur le numéro Christ. Crois au Seigneur, mon frère, ma sœur. Ndi mele Christ. Biloko nyonso bungisa okozwa ngona kati na Christ. Bien aimé, libala oyo zoluka wana eza libala ya Christ te. Libala ya Christ c'est-à-dire quoi? Mutu azokota jeune azoluka libala mais na babara azosala kindumu. Yo ozozela libala mais ozokende na ba hotel. Yo ozoluka musala mais koyiba ozotika te. Nzamba pese o musala. Soko ke yiko sa musala musala. Mais ce qu'on a eu occasion, il y a un bon bateau, mais la Bible n'a pas aux chrétiens. Bien aimé, c'est-à-dire, vie pour toi récupérer, autobungi ça dès le commencement, et ça un principe. Principe et ça qu'on dit le Christ comme Seigneur et Sauveur. Il y a un awa, zamba loïke, à cause de l'amour, grand zambe nazanango. Le colon nazo sepela, mouton conforté, et Seigneur n'a salanim, n'a exposé moutumoko. Christ a télémi. Crois au Seigneur, tu seras sauvé.
toi et ta famille. Yonde basoloba awa na Jean azo éclaircir. Azoloba ete bongo ya seko oyo bongisa dès le commencement. Ezande na kati na Christ. Ezande na kati na Yesu. Tango zongi mele Christ. Ozo sobomo ya seko automatiquement. Makamu nyonso ezo beliso mutu lelo. Bien aimé comme on automatiquement. Pourquoi? Parce que aussi on dit le Christ. Yonde abazoloba. Car Dieu a tant aimé le monde. Le Nzambe a prononcé Mogami. Nasepe la kanali wa ya motote. O ya zoko fana kacha masumu. Mutani beleka Christ. Bomo ina yogozo. Liba yo bungisa gogozoa. Bano bungisa gogozoa. Misalo bungisa gogozoa. Nyonso ogozoa na yo. Pourquoi? Parce que on y met Christ comme Seigneur et Sauveur. Que Dieu te bénisse. Nzamba pamula yo. Nzamba pamula mon frère, ma sœur. Exode chapitre 33. On a tous autant expliqué. Moïse a sauté les voici à Israël. Mais comme quelque part, Nzamba linga se retirer. Nzamba lobi keno a wana autant de la binote. Bokoti kalaka bongo. Le kolo bino bozote li segeno boyebi. Mais Moïse aleli, alobi ke oza Nzamba mawa. Oko ko kite biso bongo te. Oko ko tike biso boyete. Ah Nzambe, ko tike biso boyete. Mais ngana lingi na mona gloire na yo. Mais lokola mutu azana na kati ya masumu. Lokola mutu azoko kate ko mona gloire na Nzambe. Nzamba zo yebisa Moïse. Soki mutu amoninga akotika na bomo ete. Mutu akokufa. Banda mutu akoyisamaki akoki komona lisusu Nzambe te. Bien aimé na kati ya masumu tobe komona Nzambe te. Na kati ya poso oyo tobe komona Nzambe te. Poto mona Nzambe bien aimé tokota na kati na Christ. Yamone azo yebisa Moïse. Moïse, mutu soki amoninga akotika na bomo ete. Mais toi je te fais grâce. Na kosala ngolu. Mais ngolu wana eza na condition. Zamba zolokum. Ngolu eza na condition. Zamba zoloke Moïse je te fais grâce. Na kotali so gloire nanga. Na kosala effort au monanga. Mais pour monanga Moïse libanga eza pembeni nanga yao. Libanga eza pembeni yao, libanga yango. Mais Moïse nazo yebisa yo. Tala kaka pembeni ya libanga. Telema na libanga wana. Nga Nzambe nazo paso na nzela. Na kati ya nzela Moïse okovana na kati. Soko vani na kati ya nzela. À ce moment-là soki na leki, je te fais grâce au monanga. Soko sali kolo libanga okokufa. Soko sala se libanga okokufa. Il faut ça na kati ya libanga. Bien aimé dans le Seigneur. Pour moi le Christ. Pour moi Nzambe, pour récupérer nyonso bongisaki. Pour ça na bomo iseko na seko, zala na kati na Christ. Kozala likolo ya Christ te, kozala na se ya Christ te, mais zala na kati ya Christ. Libanga c'est Jésus-Christ, c'est un homme. Libanga c'est un homme. Cet homme là c'est Jésus-Christ. Bomo ya seko ezana kati ya Christ. Zamba zolokum. Bomo ya seko ezana kati ya Christ. Ya ondele lo zomono tozo mona pas pour rien. Ozo nyo kwa pour rien. Mon frère, ma sœur, bomoyi eloko zoluka wana ezana kati ya Christ. Kota na kati ya Christ mobimba. Kota na kati ya Christ mobimba. Okomono roboko na Nzambe. Gloire à Dieu. Kota na kati ya Christ okomono roboko na Nzambe. Moïse Nzamba saliye faveur. Halobi keno telema na libanga. Moïse tamatemi na libanga zele fungwami. Moïse akoti. Nzamba zile roboko na ye. Abwa teli Moïse. De façon que Moïse, attends ce que mon ingan Nzambe a kofate. Parce que les bangas, ils ont protégé. Christ a protégé mon frère, ma sœur. Christ a pesa mon moya seko. Malgré que quoi il s'amanakati a péché, zonge le Christ. Attends ce qu'il est là, quoi il a kindumba. Problème est athée. Azan Nzamba mawa, azan aposa na yo, ozonga, ou récupérer. Biloko nyonso bongisaki. Bien aimé Satan, azan makoki ya kozo bénédiction Nzambe te. Satan azalaka na makoki ya kozwa bénédiction Nzambe te. Soki yo sali masumu Nzambe azwika bénédiction na yo abombi. Libala yo obungisaki bien aimé Satan azwi yango te. Komi kosa te Satan azwaka te. Parce que Bible ezoloba ke oyo eza na loboko na Nzambe moko te akoki kosimba. Mais mbongo yo obungisaki Satan akosimba ngo ndenge nini? C'est-à-dire Nzambe abombi yango. Tango yo ko comprendre tango yo kozongisa makanisi na yo,
tango yo comprendre que na ko isamaki awo na zongela na makolo na nzambe na kota na kati na Kristo makina na Yesu ezipanga bakozwaka cadeau bungisaki yango tala bo moyo bungisaki parce que soki lelo yebisinga ke non libala Satan azo récupérer yango yebisanga lisusu ke bo moyo ya seko seke eza na maboko ya Satan. Amen. C'est que olingo loba ke bo moyo ya seko eza na maboko ya Satan. Non. Montene mutasali perte. Place au quoi isamaki wana eloko na etika la kawana. Zonga ya on Bible zo ngeno. Je connais tes œuvres. Na yebi misala na malamu. Na yebi makamnyo so salaka. Na yebi amour na ya ebandeli. Mengana yo nzambe, ngana nzambe na yo. Problème na sana yo, eza ke ozongela kaka na premier amour. C'est-à-dire zongela kaka place au quoi isamaki nganzambe na kozonga lisusu. Kembo oyo bungisaki wokozwa yango. C'est-à-dire place nyonso kwa isamaki ne place gloire na biso etikali. Yo tiki gloire wapi? Biloko ya moto yo tiki wapi? Bomo yena ya seko otiki yango wapi? Gloire à Dieu. Dieu ne désire pas la mort d'une personne. Nzambazo sepelete na liwa ya mutu. Nzambazo sepelete na échec. Nzambazo sepelete na pashi. Nzambazo na poso yo zonga. Nzambazo na poso yo zonga. Yangone na lobi awa ke rocher wana ezan Yesu Kristo. Telema likolo ya Kristo. Kota na kati na Kristo. Bien aimé o récupérer bon moyen yo. Oyo bungisaki. Kota na kati na Kristo. Bien aimé dans le Seigneur. Bin na biso ezan na kati ya Kristo. Nzamba zolokum. Nzamba zolokum. Nyonso eza permis. Pour comprendre makambo na zo ibisayo. Tozongena kotanga na Colossiens. Totanga na Colossiens na lombango. Pour te comprendre bien. Colossiens, chapitre 1, verset 16 à 7. Totangi na kombo na Yesu Christo. Car en lui ont été créées toutes les choses qui sont dans le ciel et sur la terre, les visibles et l'invisible. Trône, dignité, domination, autorité, tout a été créé par lui et pour lui. Il est avantage, il est avant toutes choses. Il est avant toutes choses et toutes choses subsistent en lui. Bien aimé dans le Seigneur. Et le cognon se yo bungisa. Et ça libane ya Christ te. Et ça na kati ya Christ. Et ça libane ya Christ te. Et ça na kati ya Christ. Christ nde. Azana makoki ya rozongi solo. Et c'est cognon se yo bungisa. Na kati na Christ bien aimé. Okozo libala. Na kati ya Christ okozo mbongo. Na kati ya Christ ata ba voyage olukaga osala wana eza na kati ya Christ. Eloko mokote awo totangi bazolo bake nyonso ekelami na kati na ye epa na ye pe na kati na ye po na ye pe po na biloko nyonso tu ezaka na kati na ye nyonso zoluka wana yo zoluka libana po na nini epa banga mukenda koluka nini na kindu mukenda koluka nini eske libala ezaka na baro kenda wana yebisanga libala ezaka na baro kenda mutu musa zombela masanga komana ye mutu abakwiti alobike pona bosala pashi. Est-ce que kimia ezaka na masango mela? Bien aimé, kimia ezana kati na Christ. Nyonso ezana kati na Christ. Condition eza moko pour avoir récupéré. Na Marc 16. Na Marc 16. Ne place wapi bazo yebisa biso condition. Marc 16. Bazo lobake. Celui qui croira et qui sera baptisé sera sauvé, mais celui qui ne croira pas sera condamné. Bien aimé dans le Seigneur, pour ozo nyonso yo bongisaki ndime le Christ. Crois le Seigneur. Ndime le Christ comme mon konji pe mobikisi. Wana okozo nyonso. Okozo la sauver. Okozo mbongo. Okozo libala. Okozo kimia. Bien aimé dans le Seigneur. Ils ont battu mususu. Bazolo baguette songi na kotika libala na bazala afirmi. Na bazala na kimia. Okoti libala kimia ezate. Ezana batu so biko so kaka na zui kaka mwana esili ozui mwana makambo ebandi ezana batu so biko no so kaka na sali voyage ne liboto na ngai ko changer okei kuna omi ko sala kindumba. Bien aimé dans le Seigneur na mokili oyo eloko ezo assurer biso na vie na biso à part Christ eloko muso ezate ezaki na ngomolo bana Nzambe Nzambe na lola apambola biso. Crois au Seigneur mon frère bisiko zali. Crois au Seigneur. Ndimele Christ. Yo mutoso ndimele Christ bien aimé. Ko négliger ko ndimana yote.
Yo mutu osi odimele Kristo otika nyonso ya mokili kobakaka na kati ya kondima récompense ezali récompense eza mon frère récompense eza nzambe apambola biso nzambe azwa lokumu ezaki nango maloba na nzambe oyo nzambe atiaki kati na motema na biso na mokolo na lelo po ete toyeba na kopartage ensemble na bino nzambe azwa lokumu. C'est votre frère Jérémie Kasadi humble oyo amesana kopartage sango malamu na bino bisika bozali yo mutolandi loboko na nzambe ezala na yo elongo nzambe ayeba na kobatela bomoi na yo bien aimé yo mutu ozangi kondima bakise lisusu kondima yo mutu ozana kondima batele kondima na yo parce que Christ oyo ndimeli yende mofuti ya baye nyonso balukaka ye pe bandimeli ye. Or sans la foi il est impossible de lui être agréable. Que Dieu soit loué. Sokolingozo frère Jérémie zoa numéro oyo moi motourne ya kotuna moi likambo ya kopartager moi conseil ya kopessayer okopessayer c'est très important. Plus 243 900 277 327 plus 243 900 277 327 wanande numéro ya frère Jérémie o mutu bouti kolanda na Les Savoirs TV na peshi batino sombote na pamboli papa apôtre Christian na pamboli bandeko nyonso na pamboli basali na nzambe nyonso o bazoleka na Les Savoirs TV loboko na nzambe eyeba na kozala na biso elongo ondima emata lisusu na occasion aboye bien aimé topesa mongona te tobungisa kondima na biso esengeli tobakisa lisusu kondima to se fortifier les uns les autres po ete nyonso tobungisaki na masumu bien aimé tokorécupérer yango kaka na kati ya Christ ezaki nango maloba na nzambe. Que Dieu vous bénisse.